bah ça les Nzambe pour exposer bango problème. D'abord bako pexo ko avorter, il faut y bango. Bako non, il faut pas avorter, mais bako luka solution Nzambe a autant de solution ni on retrouver pose kimia papa, mais ko la na maman on a té. Si tu avortes et que tu laisses encore cette femme dans la rue, tu détruis et sa vie et la tienne et la vie de cet enfant là. Mon cher. C'est quoi ça? Vraiment. Elle se prend pour qui? Komona elongi ya mamango. Ozomona mbamoko oyo eza na kati na ye. Asa ndoki? C'est normal. De toute façon, elle m'énerve. Ozui mwana oboti mwana, oui. Loko ozaki ndumba boto boito ozaki ndumba. Ozui mwana loko ozandumba, ndumba mutaboti ki azaki mobali. Donc muto abimaki na ye effectivement ayebaki même azaki ndumba. Ozui mwana loko ozaki na besoin ya mbongo teki bana. Et lelo c'est beau, les longs à oh, Tommy, arrête ça. Tommy a mon inzoto. Tommy. Il y a les passanaïs. Tommy. Bon frère, maman on a âge. Bon, à combien de gens à 80 ans? Bon frère, moi ils étaient bien au tika et à qui comme soigner. Au moins il me bien compris. Et puis si on a libéré pour se faire soigner. Mais on a son clarté. Au moins il a été. Et au kanga iti na suka. Eh, bon frère, je le quoi maman l'a été. Et sur le n'a âge maman na zali. Est-ce que au koki kolinga vraiment maman oya boti na âge ya maman wana? Akota boloko. Tommy, arrête ça. La Bible dit ndeko akokomona nulité ndeko na été. C'est vrai. Moi na akokomona ya papa te ou bien maman te machin. Ça c'est vrai. Mais écoute, au moni ndeng mibeko au mona ba infraction ba créer na mokili oyo. Makanisi musu bazwa pe na Bible. Soki moi na koti par hasard boya koti maman mo razola tabilamba ya bimi. Non, ça ce n'est pas un péché. Mais ce qui moi nazoya volontairement pour découvrir l'unité à maman wana, ndé commis l'issou. Toi tu n'as pas fait ça volontairement. Nzambaza juste mon frère. Devant Dieu, il n'y a aucun péché. J'ai dit aucun. Aucun péché qui reste impardonnable. Dieu est capable de pardonner tout péché et de sanctifier la vie de quelqu'un. Wananga nazo pesa yo conseil o ba pesa nga. Et loko moko epekisa muto akende pa nzambe za tetala. Ntinga na obiso ke mona basala nzambe parce que nga moi mukie na vanda na basala nzambe, je sais comment ça se passe. Nzambe aza karta suka o ezala blage mutu soit comme na position za na ngwa moni na vine baby. Batutu ba boaki ba yini ma beleki, il n'y a personne à comprendre. Papa bakimila kuna. Toi, tu es mon frère, tu es mon ami, je ne te laisse pas. Si tu veux, je t'amène chez mon pasteur. Au exposer les problèmes, aux solutions, et vous en avez pour cesse de t'affoler. N'est-ce pas que dernièrement, les colons moutouazali, les colons nzambaza, na position comme une seul conseil, moi étant que ton ami. Ngato moutou chauffanga, yope moutou apesanga. Si ka maman on a tranquille. Koko bakis bazong babakisa ma belle colon ma bête. Oui, c'est salami et salami mon cher. Moi na wana akobotama. Nzambende mutu akoyebisa yo oyo koki kosala mutu amokilité. Na minute oyo kobakisa ma belle colon ma bête. Point barre mon cher. Point barre. Irène. Dada. Est-ce que ici mon mona na kati ya ndako nanga awa na kangi bato? Wana eza makambo nanga te. Eza makambo nde mibeko. Mibeko nde ekangi ye. Yo moko buti koloba ki mibeko pesi autorisation otika mama wana akende ko se faire soigner. Siko komo loba liso mibeko nde kangi na ndenge ni. Mon amour. En réalité, maman wana azamu yibi. Omoninga na otika ite. Kokanga ba mama bato mbang yo mutali boso. Me ko luka oya yo mama ozo kokate. Bon frère, libérez-nous en encore.
comprendre. Yokela ngai. Ngai na yebiki. Nga na bino to aloko bandeko. Maman, moi si azara lumière ya ndako. O ekomi. Naza na loba mo nazo yebisaka mobali na yo. Likolo oyo nzambe moko azali. Na minute oyo souci, regret, larme, ya elongi to ya motema. Nyonso tout et solution. Solution est ça. Sois courage de coller moi si aura courage. Soutenir mon bal na yo. Bossan de la nzamba en sa solution. Toi consenté. Solution est où t'as dans ta qualité. On se maîtriser. Ce qui on se maîtriser t'es un état où yo moral ya mon bal na yo eza. Akoko ya a au sali sous perte. Moi je le dis, aza innocent. Bino boza ba innocent na miso nzambe. Les années là où ni Tomi, c'est à Dieu seul lui-même qui a bien solution à juger ma cambo. Bako sauter. Mon toi même gauche droite t'es na oyebi sa mbali na tout mon beau s'agiter. C'est pas beau s'agiter. Beaucoup de solutions na pour les monter. La femme azam sungi ya mobali. Na ba situation ya boy. Si tu baisses les bras, c'est fini. Ndako epandani mobali akufi. Ce qui manque na bino, moi je vais vous dire, excusez-moi, na Bible, tant que lapidé moi sur Sala Kindumba, Jésus était en train d'écrire nassé à l'obi na bakino sur bazaki on a oyo asala les sous na bino nyonso abambeli bangamta liboso a continuer au coma baké moko pe batiki et puis le bine femme va et ne pêche point. Papa, tu sais que Tommy c'est mon frère. Oui. Moi, j'ai couché avec mon frère. Oui, je sais. Moi, oui, on dit Tommy papa, mais Tommy c'est mon frère. Oui. C'est la fille. Maman Nomi. Papa, tu l'as vu. Nayoki. On a le bakari Tomoko. Est-ce que vous avez baké ni Tommy? Vous avez une situation au hasard? Oui, je le sais. Les sous et co. Ndeme mamutu. Côté de mamutu. Mais Nzambe anelo mo abenga ta ignorance. Bozaki ba ignorant na makambo nyonso. Donc tiens mon pena moto. Oyo lobeza solo. Mais ko bosa na te, boza ba ignorant, boyebaki ya mote. Nzambe mo wazo solution na problème mobilité. So tiens bongo na moto. Tu feras rien du tout. Soki ngape na zoyi bisolelo soko sala ki ango zoyi bagetomi azande kona yo ti ozuna ezemi Nzambe opinir yo. Mais soki ozo reconnaître que c'est par ignorance maman na bino moto tie bino na erreur, ça fait mal, oui. Mais bozaba bozaki ba ignorant boza coupable te yango nazolo ba toujours bomi bomate bomi pesara epanzame seule solution yango wana nazo yebisa pe na continuer ko yebisa bino na yo mama pour na fortifier yo na yebisa ki mobali no lobby tango mutu akoma na situation ya boye asuki devant mokili abimi mutu mabe devant batu nyonso tout même devant Nzambe abimi mutu mabe seul mutu atikalaka piqué kaka o mutu kama na ngoza ra Yesu so ebokanga mina ya pesi bino solution te wana na mitombi. Chérie, oui. Il y avait quelque chose. Aolia comme comme ça. Avant la bimanda quoi Aolia. Mais c'est le contraire. Mais pour 5 euros, faveur. Ce qui me voyait ça lit, comme sa maman en a fait. Maman n'a pu voir pour papa. On est à où on a la monnaie liée. La passe. Quand on a eu makambo est allé sous le terrain. Où est makambo à l'état? Ok? Maman on a pas kotika jamais. Aussi longtemps il y a désobéi na mbe ko mboka oyo. Na ko kangaye. Pourquoi ça va besoin? Il faut évacuer dans la zone côte. Na ça la famille beko. Na ko kotika jamais aussi longtemps il y a na kati et tout.
oza moto ya mibeko te nga na moto ya mibeko. Monsieur le procureur na boyi te oza moto ya mibeko putain mama nekomi mabe bolibere mama wana kolanda makambo wana te nayebi ndenge baprisonnier bakosaka maladi ye esengeli nakanga ye nakomema ye na prison. ya madame ya bolibere mama wana za motema malamu vraiment papa procureur naosengo pardon. Mon frère oyo eza leta bien sûr eza leta me ngambo nafundaki ye ofundaki ye mais eza so problème na yo te ekomi problème ya leta. Leta soki osali mabe esengeli moto azwa etumbu na ye barédike ye. monsieur le procureur ozomona vraiment age ya mama wana te eza na motema mama wana age na ye elobeli nde eloko te soki azalaki na age ya likolo esengelaki asala makambo malamu lokola asali makambo mabe mibeko nde ekangi ye yekola mibeko nakotosa mibeko place wana ngai nakosomalikambo ngai nayebi si yo oyo ngai na moni. d'accord zonga na ndako ngai na kosala mosala prome eza te. Bonjour maman. Bonjour les enfants. Bonne. Madame. Nini. Bonne. Aza bien. Mama. Eloko liboso oyo naye kosala ngai na mwana na yo Mimi toye koremercie yo parce que nzambe apermettre biso to retrouver mama na biso lisusu un jour. Parla na ngai naloba nini yo obwakaki biso osepelaka te ozala na bana lokola biso obwaki biso tokie tokoli toye kokutana ngai na lipasa na ngai tobalani lelo lipasa na ngai akomi na zengi tokolongola zemi wana te mpona kosepelisa yo. Mama ataza koka ataza aveugle ndenge nyonso akoki ozala azaka mama. Merci na ndenge omema biso nini fuma. Et en plus deuxième merci na plus ya ndenge okende otika biso na orpheline omoni makambo nyonso tu oyo esali sozo kanisi ondeke nga na lipasa na nga tokoboyana wana yo nde okufa otika biso. Mama ngana na ngana eloko mingi nzambe elefo alimbisa masumu. Mama omoni Charlène ndenge azawa aza leki na biso nde biso toza bamokondolo nde ye mpe aza mokondolo c'est-à-dire mama ndeti nga Mimi salaka lokwa na omona biso te moka ndenge osundola biso na orphelina kaka ndenge mpe tomimonisi boye ke biso mbale lelo tobalani mwana oyo aza na libumu na nga nayebi te soki obenga Tomi nani nayebi te soki obenga Charlène nani c'est-à-dire mama nga vraiment ko bosana nga loko bosana libela mama na ti sikoyo oyeba kaka na orphelina Charlène mama napesa makasi baja kotyadika bona diferembi bino bokoyekolembisa ngai te mama yo fofuta masumu na Tomi Mimi longola jemi oyo kodimba te mama nakolongola ngo te na kobota so nalongoli semi na Tomi polola na yaya Tomi bisa lipasa no ya mwasi ukitaka mutema mama ninde kobomai okokufa te yo ozwaki bana oyo oboti obwaki bamwana nzela esuka na kobwaka te oteka biso na orphelina lelo bana yango bakomi mwasi na mobali toza na oyo ya biso mwana na libomo na koboma mwana na boma leki tonasala ezalaka bien na vie ofutaka te oyomonani Charlène ozaleki nanga okozala na posa na biso oyebi nzambe mais mpo na mama naza désolé. Monsieur le procureur banda toyebana nga na yo nani mpo olakisanga ta famille na yo te bapara na yo bazalaka wapi? bapara nanga baza na bango baza vivant bazali donc eza problème kutu te oyo tokisa mpa bango
eza vraiment important na yeba baparent na soki bazalaka wapi. Mon ami, d'accord. Omoni na ko biso vérité moko boye, ou peut-être na beta mona bato mosusu te. Eza même problème ou causé un problème entre ngana mosi na ndako. Ngai en réalité na yebi pe ba parents na ngate. Mais nakoli na orphelinat. La orphelinat, je sais qu'un jour, nous allons retrouver mes parents. Malheureusement, si les logos, nous allons retrouver mes parents. Si on a orphelinat, nous allons retrouver Agini. Mon cher, où on a besoin de l'orphelinat, c'est qu'il y a inanité. Nazalaka kala moi oyo mama na naki ko déposer nga kuna. Donc na yebi ata mama na te. Monsieur le procureur, est-ce que vous pouvez permettre de m'appeler ça ici en beauté? Mais pourquoi? Pourquoi ça en beauté tout ceci? Bon, d'accord. Monsieur le procureur, tala eloko maboko na ngana yo esali. Oh! Monsieur le procureur, ngana yo toza mutu moko. Ozali pasa na ngai. Mama oyo totie na boloko. Aza vrai maman oyo abota biso mibali. Ye mutatia biso basigne oyo pour que un jour tokuta la biso mibali. C'est pas vrai! Maman! Maman! Naza na moko boy fa na sola na yo. Naza na ni moko boy o tokutana sala relation. Amina ni camarade? Bah camarade ko mwana mobali moko boy. To sala relation na ye to sololaka. Mais cicatrice o nga naza na mwana loboko. Mwana mobali? Oui, mwana mobali moko boy to sololaka na ye papa. Mwana mobali wana aza na elembo na loboko ndenga naza nango. Donc tant topesani kanga na ye mbote pa namoni bamoko esali chiffre 1. Ah bon? Désolé, on a mis ma fatigue, ma casse, Tony, vous me dérangez beaucoup, mon bimba. Tu peux pas imaginer. C'est quoi les boumons te dérangent? Mais les boumons, ils ont canal à la cam. Est-ce que ils ont cani? Ah non, non, on va te. Moi, on a lingué au ming avec ça, papa. Mimi? Bonjour. Merci. Baby, Nzamba, il y a 5 sabats toute ma vie. Nzambe ye moko ayebaki otozalaki. Nzamba ngo pe kaka ye moko a permettre biso tozala boy. C'est que to décevoir Nzambe te. Ah, Tommy, c'est pas facile, non? On n'a pas le choix. Na loba Mimi. Oui. Que esala un jour naza pembeni na ote. Obi okozonga api. Ouais. C'est que na comme na cimetière. Tommy, là tu vas me faire tuer. Malgré ma mère surtout na bando salame. Force à bolingo leke makasi na okokate. Na mona ke bolingo mo beto bandi yango ya bomwana. Tozokola ensemble. Toza obi ke toza même âge. Dès qu'on découvrir que Aza vrai jumeau nanga. Vrai jumeau. Tika, vous pouvez à la maison.
Kolo mama na bino alaka na bino. Ofelina wana ozaka mibale. Mibale. Yo kazwaka ko ozaka ko vimba makasi na libomo. Oyo wana mususu azaka pe mwana mobali. Mwana mobali ala na pota na loboko mobali. Donc likambo eza solo. Mama na bino tanga yaka na bino. Bozaka elembo moko ya pota. Na moni mwana mobali wana avec la pota, yo pe yo na pota. Pota na zanga loboko mobali. Toye mukolo moko même heure. Non. Mais bisote a faute na bisote. Mais futa mama wa bimisa biso na mokili mutalike bisote to koma na ba niveau. Ngape ko zanga yo non to mi no tuna ndo c'est non ka fier. So na koti na chambre je pleurais toujours à Tomi na ngai. Siko naza posa to salelo moko. Omoni nzambe yango azazoba te. Nzambe wa permettre ki mama na biso abwaka biso. Nzambe ya permettre que ma passe mi balé. Ba koma mwasi na mbali. Nzambe wana o lisusu wa permettre to retrouver maman o ateka ki biso. C'est que maman wana pe quelque part azaka importante. To ko bwaka epe bongo. Non. Non, kokate. Lokola. Non, kokota maman fasté. Oui. Ata maman na misu na zo comprendre yo. Lokola essayer moko à comprendre ma benaye. Tozongisa ye. Yo zala na besoin ya maman. Obanda lo balanga depuis kala mukolo kozwa chance ya ko retrouver ba parents na yo ekozala ekoza fête. Nzambe asali biso grâce tozi ba parents mukolo moko papa ngo moko. Malgré eux comme biso menyo c'est ça na plan Nzambe. Tomi là je ne dis qu'on fait pas même. Tomi, maman sala biso. Mais ngalobi nazoki ota mama. OK, on peut essayer mbote na. Non, ebisa ye nini alobi alinga kokaka. Na koka oboya etata maman meminga 9 mois maintenant. Ba maman misuto mona bona ba balabala bateka ba pundu bateka bandunda po ba bokola bana. Tala lelo circonstance auto komitomi auto sala kako ezaka force a bolingo mobe o ezaka kusangisa biso mais en soi les inceste to ko samote. Ba mama o bateka pundu po ba bokola bana. Ezaka toujours plan Nzambe. Nzambe alinga bateka pundu po bokola bana. Ngai na yo toza lokola David. Ngala mona kayo vimba kale bumu nga bitino nazwa yo po nazwa na bokolo ko na nga mwana te. Mais les kamona ndila ko zala solo. Azali ndenge tayi. Toza na ye même taille. Minene ndenge moko. Pe soko tali milongi na biso. Vraiment toza kokokana. Kata. Wana zali ndeko na. Moni Nzambe. Nzambe zali Nzambe. Ikambo lobi na ngai. Azande ko na yo sala tout le cahier tout na bien tout na maman na ina maman na ya tout na yeso maman na zali na bon effectivement papa ngana ye toza maman moko et puis maman wana asa envie tilo envie makambo envie ça so so nanga Chérie? Né. Comme si moi on a mon épaisseur pour quelques kilos. Tobi non quelques kilos de. Non kende na makambo komela hivi. Docteur aloba ki bien yo ko négliger kilo teza ko bota liboso. C'est que na benga docteur. Chérie? Azoi sa docteur mimi awawa azobota soki pe pasi. Ça calme chérie. Ça calme chérie. Et ça là non. Allô Turbo. Mon cher. Pardon, encore une fois on a dérangé. Il y a cause absolue comme ça dans l'hôpital. Mimi a kimi moi quoi kimi kilo. Oh, vous avez déjà le banda? D'accord, c'est bon. Mais yo zo yo salinga sinte mon cher. D'accord, na bimisa. Mimi yo pi. Malembe ko.
tokotambola biso oza si totambola bien mais nga nakotambola te est-ce que nakozwa bise moko mpona tambola chéri tirbo aza libanda mon amour tirbo azala biso obi yalinga biloko te ayoka azwa ça l'effort ah d'accord master c'est pour maintenant quoi ça Monsieur Lorica, oncle. Bonjour, oncle. Bonjour. Yende lipasa na ngai. Mais nazomona comme si oza na badoute. Zelo mon frère. Naye. On a eu un confirmé au Totina Bolo que maman l'a biso. Bien sûr. En tout cas, Bolé Misangaï. Vous allez ma passe. Oye Botina Boloko. Asali vraiment maman la bino. Alors. Yonde. En tout cas, na ebioté. Oh, maman la e. Apetela kabiso di solo atikaka moko na orphelinat abungaka en tout cas na yebi yo te bolimisa ngai bolimisa pe bana na ngai boza mapasa Jordan en tout cas na koloba na yo boye testament oyo nabotolaki yo ezali ya ngai te ezali ya yo pour maman wana nde moto abopolaki yo epuis nakosenga na bino bobimisa mama wana na boloko yaka napesa yo testament ezali ya ngai te ya yo. Chef de poste! Chef de poste! Président! Bima yo bimisa ya mama nanga! Bimisa mama nanga! Maman! Maman, ndimi vraiment, la vraie maman na ngai. Maman, nzamba sungi ngai. Na retrouver lipasa na ngai. Na basino tsaka biso yango yo. Bana na ngai boza mutu moko mokila ezotambola na ngai yango mpe ezotambola na bino esika nyonso bokokende po esika nyonso bokosala merci Seigneur. On a retrouvé Bananangaï. Maman, si. Maman. Hey, maman. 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 Maman, la tête.
Maman Lamka. Maman. Maman. Ngai loreka. Nakicho na prison. Ngai loreka. Nandimito akina malade. Maman ngai loreka. Na bomesio. Maman pardon. Pardon, je n'ai pas quitté, maman, pardon. Non, tout wapi. Seigneur, un jour dans ta présence vaut mieux que 1000 ans ailleurs. Un jour dans ta présence vaut mieux que 1000 ans ailleurs, 1000 ans ailleurs, 1000 ans ailleurs. Oh, exauce-moi. Un jour dans ta présence vaut mieux que 1000 ans ailleurs, 1000 ans ailleurs, 1000 ans ailleurs. C'est moi. Mwana ndoki kamata bomi mama na kasho. Mukumba nyonso ya mama na yo, écoute na yo. Mukumba mabe nyonso na ondenge mama na atasaki masumu. Ezali pai na yo, bomi mama na kasho. Ah mele gwende, bau mele gwenda. Wafumu me. Ah mele gwende, bau mele gwende. Wafumu mela, wana mabe. Ezali nini papa betenga batana siba makonga na ngai. Nazali nini papa sibolonga mbata sima makonga na ngai. Papa kuba tangolele. Aye papa kuba tangolele. Nazali moto malade na kolela mingi te. Mwana motema mobebo akake ko mama na. Ndenge ko bomi mama ko mape kai. Mama ko pusa pepe ngate. Ko pusa pepe ngate siloko yo moto ko bomanga siko. Na bagina mwana mama na yo na mwana ngine na mwana tako mona. Yo bulingi na mwana te. Mwana mabe. Mama na soka zaki munde soka zaki munde le na kwa bende kini. Charles, Kimeza. Zaka yumoko? Nataka ngamo. Bo mama ke. Ah? Bo mama. Mama ake wapi? Mama bimaki. Ah bon? Ok. Charlène. Mon bébé ça, on a eu sur brisket. Dans 2 semaines de voyage.
Ok, ouais. Bamité biso na Afrique d'ici to ça na Durban. Donc tu as qui poto la maman na biso pour ya botangai yo na mimi qui de voyage. Solo. Malheureusement maman komaneka ba souci bandaka mkoboyaka wa aliaka sute akomaneka tongo bimi kota okende na oyeba pete ata na opekisa ye azokende kaka mama zo bien te souci to lala te kolela na kolela. Est-ce que moi ezate abozongisa motema mama ndezalaki Charlène. Yeah. Ata tolobi tozongisa mokili nsima tokochanger mama na biso te. Beren oh maman salaki. Oui, écoutez biso cher lelo. Mais ilongo lié maman te. Aza maman, yebisa maman avant de voyager tokoya to solola bien. Avant de voyager jamais toko kende descend to la maman. Parce qu'il faut ça l'effort déjà lobby, il faut en andako bando jouer biloko moko. Merci. Mais to bengi soka so musale bandi na ngoko pesa malembi ofoza la ponga na mwana na musala na okokate. C'est pour ma classe l'invité na souffle c'est moro merci. Oya lobby oya lobby ozo biloko nyonso enda. Non, c'est comme moi soir maman oya mukoni. Oya mercredi. Tominde oya ponga fona ki mambo ba dimanche mo. So na yebisa aussi puis la makasi. Yebisa ye ala ta société. Yebisa bana na emi bale ya mapasa oya botaki. Yebisa bena maman tuka biso aza. Yebisa. Non, yebisa. Aza biso. Merci. Pour ça derrière maman salate na. Oui, non, salade. D'accord. Oh, mon frère, quoi t'as? Prenez place alors. Irène. Mon bébé, viens. Oyo, libasa na ngai. Sala les chérie. Moi c'est là. Fin de chérie. Ah là là. Irène, c'est pour ma casse. On est. Yo les sous dans kuna ba. Ah nzambela ngai. Ah. Nasali yo nini? Nga vraiment nasali yo nini? Bokozi. Na bana obekse monso depuis kala. Nga linga na ngai te ye mona mutalinga ngai na makasi. Na bana obekse ege atika ngai lingo kate. Monso. Salon. Kaka mutu oyo nga na tinda bitinda mbolo pamba oyo. Kaka. Yo. Irene. Kaka mutu nga na tinda. Mbolo pamba oyo. Nanda kunanga. Kaka.